Mine Lusinga. Mawete Santos, Nengwa Lutete, Nengwa Lembe Mayasi. Mbote na bandeko banso bazwi libaku ya kolanda Vuvamu Television. Oyo ezali etando ya bwania, etando ya boyebi, liziba ya maye maso ya bayindo oyo babungisaki, kasi na nzela ya Vuvamu Television tokomeli bino lisusu maye yango. Solo bandeko balandi, soki bomoni ngai mopanzi sango liboso na bino, biso tata Ntsumbu Maimona, soki totie loboko na biso boye, elingi koloba ete tokumbeli bino emission kitoko oyo ezali bongo makanisi ma bato. Tobanzi na emission na bino makanisi ya bato, tobanda ntango nyonso kolimbola mai oyo etali nini oyo bato bakanisaka. Tokolobela baye banso tokobengisa na emission oyo, baye basalaka politike, baye babetaka masano, baye babetaka balanga nzembo. Tokobengisa bato banso baya bongo kopesa makanisi oyo ekosala ete ekoka bongo kopesa biyano to ekoka bongo kotombola ekolo to mabele na biso ya Afrike. Pamba te ndenge toyebi, likanisi to makanisi ezali ebandeli ya manso na kozala ya bato. Meme tata keli likolo na se mpo akoka bongo kozalisa mokili oyo biso na bino tozolula lelo, ebandaki kaka na likanisi. Meme esika oyo bino baye banso bozwami te bozali kolanda biso na ngonga oyo na Vuvamu Television, mpo bokoka bongo kozalisa maye manso bozali nango, ebandelaki bino kaka na likanisi. Pamba te moto na kati ya bomoi na ye akoki bongo azanga lopango, akoki bongo azanga motuka, akoki azanga biye mingi oyo ezalaka na bomoi na biso, kasi akozangaka te makanisi ya kopesa to mpe makanisi bongo ya koyamba. Pamba te likanisi ezali ebandeli ya manso na kozala ya moto. Moto ata otie ye na boloko ya se ya mabele, partout okotia ye, okoki koprive eloko ya kolia, me okoprive ye te makanisi. Elingi koloba ete na kati ya bomoi ya moto, makanisi ezali eloko ya motuya. Na biso bayi mboka, esengeli kolala na biso, kolamuka na biso, kotambola na biso, esengeli ntango nyonso tozalaka na makanisi ya kitoko oyo ekosala ete ekoka bo kotombola ekolo na biso, oyo ekosala ete ekoka bo kotombola mabele na biso. Tobanzi na bino bandeko bozolanda biso na emission oyo makanisi ma bato, lokola moyindo nyonso aza oblige ya kozala na makanisi ya kitoko na ntina ya mabele na ye, esengeli bino banso bopesa biso matoi, bopesa biso ngonga ya kolanda emission oyo ya kitoko makanisi ya bato, oyo ekoya lisusu kolongola nyonso ya bosoto tokanisaka, ekumbela bino makanisi ya peto. Ndenge tolobaki ete moto nyonso azalaka na makanisi. Soki ya kopesa eza te, ya koyamba ekozala. Soki ya koyamba eza te, ya kopesa bongo ekozala. Elingi koloba ete na emission oyo tokoconsidere moto nyonso. Moto nyonso aza utile, moto nyonso aza na maye ya kopesa. Oh, mokumbi pusu, biso tokoconsidere bino, pamba te na kokumba pusu na bino wana bokozanga te makanisi ya kopesa. Oh, mama bipupula, tokozala na bosenga bya bino, pamba te bokozala ntango nyonso na makanisi ya kopesa na ntina ya bolamu ya mabele to ya ekolo na biso Congo. Lelo na emission oyo tokumbeli bino thème ya kitoko oyo tokoaborde biso na bino, thème oyo ekosala ete elamusa lisusu makanisi na biso. Solo ndenge tolobaki na ebandeli, makanisi ezali ebandeli ya manso na kozala ya moto. Lelo tokolobela na emission na biso bomoto ya malonga. Nabandi esika bino bozali bobi, bomoto ya malonga, bomoto ya ingeta. Lelo tokolobela bomoto ya malonga. Tokokende nano yambo na kopesa ndimbola ya bomoto. Bandeko balandi, ntango tolobaka bomoto, bomoto esengeli koyeba mpe bomoto ezali nini. Bomoto ezali makoki maye tata mokeli atiaka kati na moto. Bomoto ezali makoki maye tata mokeli atiaki kati na moto. Makoki yango ezali nini? Ezali bwanya, ezali mayele, ezali bongo mpe mosala. Yango komona na Vuvamu Television balobaka ete Vuvamu Television ezali etando ya bwanya, ya mayele na biso bayindo, pamba te na nzela ya bwanya, na nzela ya mayele oyo ya malonga nde kosala ete biso na bino tokoka bokomema biyano ya malonga na kati ya mabele na biso ya Afrique. Pamba te soki lelo mabele na biso Afrique ezali lolenge yango ezaleli, ebele ya bato makanisi na bango ezalaka lisusu elongobani te. Yango emission oyo eyeli bino, ndenge tolobi ke tokoyamba bino banso esika bovandi. Soki olobi ke, nga mpe nazalaka na makanisi ya kitoko, tokobengisa bino boya. Mpo na kopesa yango na bandeko na bino bayindo et surtout na bandeko na biso oyo balonaka. Donc émission oyo ekobengisa bino banso na bisika oyo bozwami. Soki kaka oza na makanisi oyo ezali kocontribue mpo na bolamu ya bayindo, en tout cas émission oyo ekoyamba bino maboko ya kofungwama, pamba te makanisi ezali eloko ya motuya na kozala na biso ya mokolo na mokolo. Tolobi lelo tokolobela bomoto ya malonga. Topesi bino ndimbola ya bomoto ya malonga. Tolobi ete bomoto ezali makoki maye Tata Mokili atiaki kati na moto. Ezali bwanya, ezali mayele, ezali bongo mpe mosala. Me bwanya nini esengeli bwanya na bino ezala ya malonga? Mayele nini esengeli mayele ezala ya malonga? Mosala nini mosala ya malonga? Nde na ntina ena tokozala na maye ebele to basous-thème oyo tokolobela na kati ya emission na biso ya mokolo mwa lelo. Ndakisa, tokolobela kolinga mpe kobatela ekolo, pamba te moto azali na makanisi ya malonga, moto azali na bomoto ya malonga, esengeli alinga mpe abatela ekolo na ye. Solo na point oyo, eza na baye ebele balingaka mpe babatelaka ekolo. Tokopesa bino ndakisa ya Yakimpavita. Ebele tobetaka lisolo na ye, Yakimpavita, Yakimpavita, Yakimpavita. Mais mpo lelo Yakimpavita atikala grave na mitu ya bayindo, ezali mpo azalaki na makanisi ya malonga, ezali mpo azalaki na bomoto ya malonga oyo esalaki ete andimaki kosakrifie bomoi na ye na fleur d'âge, na âge ya 22 ans. Tozwa lelo bandeko na biso banengwa to basi oyo bozali nano na âge ya 22 ans, botala lolenge na ye bozali kotakata. Okondima te ke osakrifie bomoi na yo mpo na bolamu, ndakisa meme ya libota na moko, okolinga te. Mais tala degré ya kolinga mpe ya kobatela ekolo oyo ya Kipavita azalaki nango. Aloba eloko moko ya motuya oyo etikala kino lelo na bomoi ya bato: bomoi ya mosuni ezali kaka na ntina soki tozali na bonsomi. Ozomona elenge ya mwasi ya mbula 22 to 22 ans, mais tala esika oyo apusaki makanisi na ye, makanisi ma bato. Totala lolenge makanisi ya Kipavita azalaki nango na âge ya 22 ans, mais alobi ete bomoi ya mosuni ezali na ntina te soki tozali na bonsomi te. Ozomona eloko oyo ya Kipavita aloba to etumba oyo abundaki na âge ya 22 ans, lelo ebele ya bato bazali kolanda matambe na bango. Tomona avion mobimba bapesi yango nkombo Kimpavita. Lelo na minoko ya bakonzi ya mboka bazolobela Kimpavita. Mais soki azalaki na makanisi moko oyo elongobani te, soki azalaki na bomoto moko oyo elongobani te, tobanzi lelo mbele lisolo ya Kipavita ebetamaka te, mbele lelo molato ya Kipavita elatamaka te. Mais eza mpo atalisaki bolingo ya kolinga mabele na ye mpe ya kobatela mabele na ye. Eloko oyo ye aloba ya motuya: bomoi ya moto ezali kaka na ntina soki azali na bonsomi. Nabanzi esika bino bozali bokocontredire biso te, pamba te na kati ya bosomi nde moto akosala biye biso oyo azali nango posa. Na kati ya bosomi nde moto akotambolisa bomoi na ye lolenge yango ezaleli. Soki lelo mabele ya Afrike ezotambola malamu te lelo, eza mpo biso baafricain toza nanu te na kati ya bonsomi, mpo bakonzi na biso kino lelo bazokamba baekolo na biso na bonsomi nyonso te. Mitindo ezowuta de gauche à droite. Mais tala ntina oyo ya Kipavita mimonelaka mosika etumba oyo abundaki kaka na ntina ya kolinga mpe ya kobatela ekolo mpe mabele na ye. Tokokende mpe lisusu, tokotika te bongo. Ezali bongo Mbuta Lumumba. Biso besala kobenga bango Mbuta Lumumba. Oyo ezali bongo elembo ya botosi. Toza mpe na sanza ya janvier kolandela manaka ya bapaya, mpo na calendrier greco-romain nde toza na janvier, mais pa na biso eza janvier te. Ndenge Mbuta Lumumba aloba ete moto na moto esengeli ajouir na bomengo na ye, elingi koloba nini? Ntango tozomona coltan, tozomona cobalt, tozomona cuivre, manganèse, nzete na biso, mai na biso, mbisi na biso, nyama na biso, esengeli biso bayi mboka tobénéficie na yango. Tala makanisi. Soki Mbuta Lumumba atalaki taille oyo azalaki nango, soki atalaki kitoko oyo azalaki nango, soki atalaki nengwa na ye to mwasi na ye, soki atalaki bana na ye, mbele Mbuta Lumumba alingaki te andima. Kosacrifier bomoi na ye mpo na bolamu na biso, mpo ebele ya bato lelo balobaka Mbuta Lumumba azalaka pressé te. Ndeko, Mbuta Lumumba apusaka makanisi mosika mpo alukaki koyeba bolamu ya bato. Tala bomoto ya malonga oyo Mbuta Lumumba azalaki na yango. Ntango Mbuta Lumumba alobi ke histoire ya mabele na biso to ya ekolo na biso to ya biso Bayindo esengeli ekoma pai na biso moko Bayindo. Tobanzi soki bolandaka émission Mikanda mya Boyebi, okomona ete na émission wana mikanda mingi oyo ekomamaka ezali mikanda oyo ezali kolamusa lisusu makanisi na biso Bayindo, histoire na biso Bayindo. Mikanda mingi ezokomama na Fumu na Nsongi ya Nzila oyo tozotangela bino, mpe baoyo Bayindo mosusu bakoma nano ekomeli biso te. Donc mopaya ata akoki koya abeta histoire na bino, mpo lokola deja mopaya aza mobebisi, aza moyini, aza moto azokabola, akobetaka histoire na biso na lolenge ya mabe. Mais Mbuta Lumumba, lokola apusaka makanisi na ye mosika, makanisi ma bato solo. Émission oyo, bandeko, ndenge tolobi, bayebanso oyo tokanisaka mabe, bayebanso oyo tolalaka, tozolamuka, tozokanisa kaka mabe mpo na mabele na biso ya Afrique, mais na nzela ya émission oyo ekozongisa biso na makanisi ya kitoko mpo tokoka bo koyeba nini esengeli tosala mpo na mabele na biso. Totala lolenge Mbuta Lumumba asukela. Bazwa ye, bakata ye mikie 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 mikie, et puis balakaka ye liwa. Mais lokola makanisi na ye ezalaki avancé, lokola ayebaki maye azosala, andimaki kosacrifier bomoi na ye. Totala lolenge ya makanisi ya Mbuta Lumumba. Tokozwa ndakisa ya Mzee Kabila oyo azalaki bongo mokonzi ya mboka na biso Kongo, oyo bazonga bongo mokili ya molimo to bakufa. Baloba maloba moko ya motuya oyo bapusaka mpe makanisi na bango mosika: "Ne jamais trahir le Congo." Soki botali mingi mpe bafoto ya Mzee, eza mpe na bafoto mosusu atia boye. Yango moni na ebandeli ya mission na biso totiaki boye, mpe ntango nyonso tobanda kosala émission na biso, tobandaka kotia boye. So bomoni biso kaka boye, boganga na bandako makanisi ya bato solo. Mzee apusaka makanisi na ye mosika mpona koloba ke "Ne jamais trahir le Congo." Lelo ebele tozotrahir Congo, ebele tozotrahir Congo. Okomona moto amibengi 100% moyindo to 100% congolais, mais andimi kozwa mandoki libanda mpo amener rébellion na kati ya mboka na ye, mpo aboma bandeko na ye. Bandeko, tomituni motuna: makanisi nini moto ya bongo alatamaki na yango? Bomoto nini moto ya bongo alatamaki na yango solo? Bandeko, makanisi ya lolenge wana, bomoto ya lolenge wana eza bomoto moko ya malonga te. Esengeli tozala na makanisi ya kitoko, bomoto ya kitoko mpo na kotombola bongo ekolo to mabele ya Afrique. Nandimi te un Français na kati ya France, biso mpe Bacongolais tobenga ye, topesa ye mandoki, akende komener rébellion na kati ya ekolo France. Ekosalema te. Mais mpo na nini pai na biso esalemaka? Makanisi esi ebeba, makanisi ya malonga na mitu na biso etikala lisusu te, bomoto ya malonga kati na biso eza susu te, bwanya mpe mayele na biso esalaka lisusu lolongo elongobani te. Yango émission oyo eye. Okomona moto mosusu batie ye mokonzi quelque part, ntango mosusu aza na service ya contrôle, mais ayebi ke billet oyo ezokɔta na mabele na biso eza billet oyo elongobani te, pola ekobebisa basanté ya ekolo ya bayimboka. Mais moto azondima kotisa yango mpo heure mosusu ya bénéficie na jeep, abénéficie na lopango moko, ndakisa na bakomino eyebana, mais atali te conséquence to maye nini ya mabe oyo ekobebisa ekolo na ye. Ntango mosusu mpe bandeko na ye ya libota bakolia to bakosalela billet wana oyo apesi accès likolo ya jeep to likolo ya lopango. Makanisi ya bato. Tosekaki mbala mosusu, mbala moko na bandeko tonokosola na bango, toki esika moko, tomoni érosion moko ya monene esalemi. Mais ya kokamwa, tomoni bacamion ezoya. Oyo ya minene ezoya kokunda libulu wana. Ah. Sikoyo bazokunda libulu wana, esika bakunda yango ata na bamwelo, esika bakunda yango ata na mabanga, esika bakunda yango ata na mabele, me bazokunda yango na bainondis, na bafulu. Tomituni motuna, ah, me fulu oyo ti bazokundela yango libulu oyo, solo oyo yango ezokumba ekomema bokono epai ya bato baza zingazinga awa. Makanisi, bomoto ya bato, pamba te fulu, moto akoki te kovanda pene ya fulu. Totala lolenge bato bazali kokanisa. Solo emission oyo eye mpo elongola biso na makanisi oyo ya bosoto tozalaka na yango. Ndenge tolobaki ete makanisi ezali ebandeli ya manso na kozala ya bato. Soki tokozala na makanisi ya kitoko, nde ekosala ete ekolo na biso mpe etombwana. Me soki tokozala na makanisi oyo elongobani te, en tout cas bandeko, ekozala kokoso mpo ekolo na biso ekoka bongo kokenda liboso. Wana tozalaki na eteni ya kolinga mpe ya kobatela ekolo. Toke bongo na eteni ya kotosana, botosi. Tobanzi bandeko, ntango bakoko na biso nanu bakotisi te ezaleli ya mopaya na mabele na biso, botosi ezalaki makasi. Soki kulutu aye esika baleki bazali, bakoyebisa kutu te leki telema na ebonga mpo kulutu avanda. Leki ye moko ntango amoni kulutu abi e o mokolo, atelemi malembe, apesi yaya ebonga, yaya vanda. Soki bozotambola na nzela eke nzela eza moke, kulutu amoni ke a mokolo azoya, leki akotelema mopanzi mpo kulutu akoka bongo koleka. Soki ndakisa batie biloko ya kolia, leki akoki te kobanda kosokola maboko liboso ya kulutu. Soki leki azoloba langage moko, aza liboso ya kulutu, akoutilize langage moko donc ya botosi makasi. Lolenge moko mpe bana liboso ya baboti. Me lelo omona ma mwana abenga moboti na ye poro, eh? Poro, poro olobi nini ko poro, eh, bandeko, makanisi ewiti wapi? Makanisi ya lolenge wana ya kobenga tata moboti na yo poro, mere, mere te. Yango tolobi ke na emission oyo ekozongisa makanisi na biso na ligne, na nzela, tokozwa lisusu bomoto ya malonga. Yango tozongisi matondo ya mingi na bakambi ya Vuvamu Television, mpo batie baprogramme moko na Vuvamu Television oyo ntango nyonso ekobanda kolamusa makanisi ya bato, oyo ekozongisa bato na nzela. Ndenge toyebisaka bino ke na Vuvamu Television bozwa batelekomande na bino bobwaka, pamba te awa ata moboti obimaki, bana oyo botiki na ndako bakozala kaka ntango nyonso kozwa toli ya malamu, pamba te awa biye ya bosoto ezali te, mpo directeur ya programme na biso akotika te maye ya bosoto ekoka bokoleka, pamba te Vuvamu Television ezali etando ya bwania mpe ya boyebi mpo na bayindo. Kotosana eza lisusu te. Lelo okomona ma mokolo aye atelemi, leki mpe aboyi kotelema mpo apesa mokolo kiti, avandi na ye. Droit d'aînesse ekufa, droit d'aînesse ekufa solo. Bandeko, esika bovandi bolobi eh, ingeta, me esengeli tozongisa ezaleli makanisi wana oyo bakoko na biso babandaki kolamuka, kolala mpe kotambola na yango. Botosi kati na biso eza lisusu te. Okomona elenge mobali to elenge mwasi atikali bolumbu liboso ya moboti na ye. Tolandi makanisi ya bapaya meme na elateli. Okomona mwana mobali alati pantalon, me akitisi pantalon kino na se, azotambola lokola moto asalaki zongo. Na likanisi nini olateli bongo? Bandeko balandi, bopesa biso miso mpe matoi na emission oyo. Tokomemela bino ya mingi, tokozongisa makanisi na biso banso na nzela. Esengeli tozongisa bomoto ya malonga. Lelo baboti mingi bazolela elateli ya banengwa, elamba oyo toyebaki babandaki kotia na se, lelo elamba ya se ekomi elamba ya likolo. Lelo bato bakomi kino na niveau ya kokata pantalon oyo alati ti na niveau ya mipende te. Bandeko, na likanisi nini? Makanisi ya bato esengeli ebongwana. Bandeko balandi, na se tokolobela mpe kobatela zingazinga na biso. Solo esengeli kaka tozala na bomoto ya malonga. Ebele bolulaka mikili ya bapaya. Ah, tala France eza propre. Soki okei na France, omeli eloko na yo, fo luka esika poubelle ezali. Soki ozali na sachet to kopali na, fo bwaka yango na poubelle. Mais contraire na biso awa na Congo, moto akomela mwa mai na ye kaka molangi wana na kati ya makadam pu. Soki olobi: "Ah, mais mama to papa, eloko osali eza malamu te," mais yoke ya na kopesa yo moto akobongisa mboka ngo. Makanisi nini tozalaka nango? Okomona moto azwi mai na ye ya kikoso ya lopango na ye, azwi tio, abimisi yango ntina balabala. Bandeko, eza na bakomini mosusu to baquartier mosusu, soki ndenge mvula ebetaka, okomona moto azwi dalle na ye, afongoli yango, zongo nyonso na balabala. Tala makanisi oyo ezalaka pa ya bato. Donc na ekolo na biso Congo et surtout na engumba ya Kinshasa, donc moto okoki kotambola te 3 4 mètres sans kobwaka soi na bisika mosusu te. Esengeli makanisi ya lolenge ya bongo elongwa na kati na biso. Esengeli tolata bomoto ya malonga kati na biso. Tobanzi bandeko, toyebi biso banso, bosoto ememaka bokono. Tambola na bawenze na biso, okomona mama azwi ndakisa bitekuteku, ndakisa mikebuka oyo biso tolingaka mingi kolia, atie yango likolo ya fulu. Banzinzi nyonso baye komata likolo ya ndunda oyo bozotekela mpo bato batongela yango mosuni. Ndenge tolandaka emission na biso ya sante, balobaka ete moto aliaka te mpo atonda, mais moto aliaka mpo atonga mosuni na ye. Soko ntango moto azolia biye ya bongo na moto ozotekela bato, tozobatela zingazinga na biso te. Okomona kabamba na tata, otali vraiment tata, otali elengi to mama, mais okomona ye na balabala boye azosala zongo ikie, atali kaka bato bazoleka te, asali mpe zongo inene na balabala esika bato bazoleka. Tala degré ya makanisi ezalaka kati na biso bayini. Matondo na Voam Television, tozokoba kaka na kozongisa matondo. Esengeli tosembola makanisi na biso, esengeli makanisi ozonga bo aliment. Yango émission oyo eye mpo ezongisa makanisi na biso na nzela. Bandeko balandi, nde toloba ekende émission oyo tokobengisa bino banso bapanzi sango, tokobengisa bino na émission oyo balanga nzembo, tokobengisa bino na émission oyo même leteli na bino balanga nzembo. Makanisi nini bozalaka nango ntango bozokompose banzembo na bino? Makanisi nini bozalaka nango? Yango nakozongisa mingi matondo na lisanga Nzakomba, pamba te soki otali banzembo na bango ekolamusa bino makanisi. Mais soki tozoloba mpe monoko moko na régie, tokosenga nanu babalansele biso nzembo Tobundela mabele. Mondele akomi konyokola biso eh. Mondele akomi konyokola biso eh. Ah, bandeko, bino bozomona mpe onga nazomona awa Boyi mabele na biso eza na bomengo ya makasi eh? Bozomona yango bino mpe. Wana nde bosolo. Mais boyebi mabele yango lelo etikala lisusu na maboko na biso te. Bapaya baya bazwa mabele na biso, ekóma nango ya bango. Kasi soki tolingi mabele yango ezonga na maboko na biso, bandeko na ngai, esengeli tosala nini? Mais esengeli tobunda. Oyo eza lisanga Nzakomba bilenge bapesi toli. Eza bongo ntango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59, bazalaki na bopangi te. Bongo yo lelo ozobanga nini po te otelema obundela mabele na yo lokola bango? Loposo mwindo, tobundela mabele. Loposo mwindo, tobundela mabele. Loposo mwindo, tobundela mabele o. Loposo mwindo, tobundela mabele. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela ekolo. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela loposo. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela ekolo. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela loposo. Likambo ya mabele eza maseki te. Mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya ngai na yo. Mabele oyo tokonyata eza ya ngai na yo. Todefa yango te, kasi bapesa biso uta na ntango ya bakoko na biso. Ebandi boni yo mopaya outa mosika oya konganzama yango? Oza na soni te? Eloko ya yo te, okosenga te na makasi na loma oye konganzama yango. Obandi lisusu koluka konyokola biso na mabele na biso oyo bapesa biso. Obandi lisusu koluka kosilisa biso mpo bomengwa ya biso ekóma na ngo ya yo. Soki lelo mondele akomi na lolenge akomi, eza mpo ayaki koyiba biso na mabele na biso. Akosikosi biso po ayiba biso ka bomengo ya se oyo eza na ntina te. Nzoka yango akoyelaka mokolo na mokolo. Bayindo, tondima lisusu te lokuta ya mondele, mpo bomengo yango ya Afrika eza ya ngai na yo. Nyonso eza na kati na yango eza mpo na biso. Na mokili toza po esunga biso. Tika tondima kotelema makasi, tobundelango. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela ekolo. Telema, tobundela mabele. Telema, tobundela loposo. Likambo ya mabele, tokobunda mpo na yango. Lisanga Nzakomba, totelemi mpo na mabele na mindule na bosolo. Tokoloba, tokobanga eloko te. Baboma, bakata mike mike, bongo biso tokobanga lisusu nini? Ntango nyonso bakoboma, ntango nyonso bakokonza, bakoluka mabele manga mazonga nsima. Nakoyoka somo na pasi oyo nakomona bakaboli mabele manga biteni biteni, oyo azwa ngambo, mosusu azwa eteni. Baye banso bakobundelanga, bakoboma, ntina te, ntina te mpona bango. Kuta majua, ntina te mpona bango. Mzee Kabila, ntina te mpona bango. Kasi bana biso bazali bato ya ntina yango. Bana mboka, totelema, tobundela mabele na biso lokola na bango. Mabele eza lipamboli epesameli moto. Soki mabele ezali te, moto akovanda wapi? Kanisa, atako bakosaka biso, tokokende na likolo luvunu. Moto akovanda na mabele. Nyonso oyo moto aza nango bosenga, akozwa yango na kati ya mabele. Yoka, na ntango oyo yoki bato batelemi mpo na kobotola mabele, mwana mboka telema, bunda etumba atako eza makasi mingi. Kobanga te, belela bakoko na yo. Atako likolo eyindi ndenge nini, soki mvula ebeti, ekosila, ekofungwana. Yokanga bien, ah, likanisi na nga ezali boye: soki bolingi tolonga, boyokanga bien. Soki tosangani, tokolonga etumba. Soki toyokani, tokolonga etumba. Soki tosimbani, tokolonga etumba. Iya, iya, bino bilenge ya lelo, boyeba yango boye: tobotama te mpo totika Afrika na bowumbu. Totelema, tobundela mabele. Totelema, tobundela nzoto. Tozala na elikya, soki tobundi, tokolonga. Mabele biso moko, nyonso biso moko. Totelema po tobunda. na biso oyo bapesa biso, bapaya baya kozwa yango, ekoma ya bango. Lelo bozala lolenge ekomisi bango, ebongisi bango, ekomisi bango bazwi. Soki tolingi mabele na biso ezonga na maboko na biso, bandeko, ekozala na pete te te. Esengeli tosala, esengeli tobunda. Soki biso moko bakolo mabele tokobunda te, bato basusu bakobundela biso bakozala te. Kasi po tolonga likambo yango, esengeli tozala na bomoko, toboka bokabwani, tosangana makasi, tolingana makasi, biso nyonso tokotela etumba ya kobundela mabele. Tozala elongo na bato nyonso bakobundela Afrika lelo, mpe tobelela bato nyonso babundela Afrika na ntango eleka, bazala na biso, basunga biso, bapambola biso po te tolonga etumba. Totelema, tobundela mabele. Totelema, tobundela ekolo. Totelema, tobundela mabele. Totelema, tobundela loposo. Bandeko, towiti kolanda loyembo, totala esika moyembi akumbi makanisi na bango. Mabele oyo etonda na nyonso. Donc ntango ayembi nzembo, likanisi na ye eza ete biso bayindo to biso bayimboka tozalaka ntango nyonso na makoki ya koluka kobundela mabele na biso. Totika te mabele na biso mopaya aya anganzama na yango. Tala makanisi ya lolenge oyo, tala bomoto oyo moyembi alakisi na nzela ya loyembo oyo ayembi. Bato mosusu bakoloba kaka te mpo kaka aza moto ya vom te. Eza mpe na balanga nzembo mosusu bayemba banzembo ya kitoko. Nakopesa ndakisa kulutu na ngai Makaba, oyo aza bongo na clan Wenge, ayemba nzembo moko mpe ya kitoko, Droit de vivre, oyo eyemama epai ya papa na biso Sam Mangwana. Eza mpe na banzembo mosusu ya kitoko oyo papa na biso Sam Mangwana ayemba, Colon gentil, Zando nini omona mosombi apesa talo. Tala makanisi. Toza mpe na banzembo mosusu oyo mpe papa na biso atika biso, papa na biso Wemba, Longembo. Donc balanga nzembo mpe mosusu bapusa makanisi na bango mosika. Soki oyoki nzembo ya Longembo, oyoki nzembo ya Esclave ya papa Wemba, oyoki nzembo ya Colon gentil, oyoki nzembo ya Droit de vivre, okoloba: ah, bato oyo baza bavutuka ndenge bino bolobelaka, mais aza moyindo, pamba te atali mai oyo ezoleka na mabele na ye. Nsima ya kokanisa, alobi te, esengeli naloba mai ya boye, esengeli nayemba boye. Mais eza te lokola balanga nzembo mosusu alamuki na ntongo, abimisi mpe makoki ya mingi, akoti nango mpe studio, mais mpo ayemba mai oyo ekobebisa makanisi ya bayimboka, mai oyo ezopesa bitobake, ezomatisa ba antivaleur te. Esengeli tobongisa makanisi na biso, esengeli tolatama na bomoto ya malonga. Ntango yo musicien oleki, ozoyemba mai oyo malongo bani te, ozoyemba mbeto, kibomwasi na kimobali na mbeto, baleki oyo bazolanda yango, bana oyo bazolanda yango, ozomema bango wapi? Ozokumba makanisi na bango wapi? Badirecteur ya programme, makanisi bomoto ya malonga eza wapi na mai oyo bodifusaka biso na batelevizio? Banzembo surtout, okomona bazobinisa danseuse à moitié nu, bana ya ba 7 ans, ya ba 5 ans, ya ba 8 ans, ya ba 9 ans, ya ba 10 ans. Lokola bana bazalaka na facilité ya kocapter makambo, ayebi na ye teke oyo eza bozoba. Okomona mpe babandi kocopier elateli ya bongo to ezaleli wana. En tout cas, bandeko, ndenge tolobaki ete na émission Makanisi ya bato, en tout cas tokosembola makanisi na biso. Esengeli tolatama na bomoto ya malonga oyo ekosala ete tozala vraiment utile na kati ya mabele na biso. Bandeko balandi, tokolobela lisusu phénomène kuluna. Lelo bilenge bamipesi na ezaleli oyo wana. Elenge alamuki na ntongo, ake na magasin, ake asombi lichette. Asombi lichette te. Mpo akende kopapela yango nyama na abattoir, ngombe to ntaba. Mais lichette oyo ye asombi mpo abima nango na balabala, apapa baninga na ye bato. Totala ezaleli oyo biso bayini tokomi kokóma na yango. Ozokata ndeko na yo oyo oza na ye loposo moko te. Tobandi ndenge mfumu na esongi ya nzila batalisaka biso ntango nyonso. Mopaya ayaki na mai na ye ya mabe na bafilme na ye. Na bafilme na bango balakisi lolenge bazokata na machette, mais wana eza filme, eza vrai te, réalité te, bazokatana te, wana eza filme. Mais pai na biso lokola eye ekumbi makanisi ya bosoto kati na biso, bato bazwi ezaleli wana batalaki na filme, bakomisi yango réalité. Biso tobengaka kuluna ezali rébellion silencieuse, mpo bato bakoki kokanga eteni moko ya balabala, bapekisi baninga na bango bato baleka te, bakomisi eteni wana ya bango. Tobanzi bandeko baza na baquartier mosusu bamona baévénement ya bakuluna, babetela biso masolo. Omona bakuluna babandi kobuna, ndakisa de 7 heures à 15 heures, bapénaliser baboti nyonso to bandeko nyonso batekaka na coin. Moto mosusu alesaka libota na ye na mapa oyo atekaka na coin, moto mosusu alesaka libota na ye na nguba oyo atekaka na coin, moto mosusu alesaka libota na ye na cabine oyo atia na coin. Sikoyo bandeko wana, ntango babandi kosala bozoba na bango, esali ke bandeko wana nyonso bateki te. Lelo mpe biso a na mabele ya Afrique tovivaka kaka soki obimi nde olie. Makoki ya kotia baprovision na ndako ezalaka te, mpo Congo to Afrique, mabele ya Afrique esi ebeba nango kala uta mondele aya kobebisa biso. Tobanzi bizaleli ya boye, makanisi ya boye ekota na mito ya bayindo te. Esengeli te na yo ndeko olakisaka ezaleli ya bongo ya kosimba lichette, obima nango na balabala mpo papa ya yo ndeko. Ata kutu banyama bakoki kotangisa biso. Lion ata aza na nzala, soki akoti chasse, ata moni mwana ya moninga na ye lion, akolia ye te. Akokende koluka mwana ya mboloko to mwana ya ebwele mosusu. Mais boni boni yo moyindo oza na capacité, yo moto oyo tata mokili apesi bacapacité plus avancé ke nyama, mozokóma na niveau te ya kobatela moninga na yo moto? Makanisi oyo wana ewuta biso wapi? Yango émission oyo, ndenge tolobi ete bopesa yango kaka confiance, bopesa biso miso na matoi na biso na matoi na bino. En tout cas bokozwa ya mingi oyo ekosala ete tozonga vraiment na molongo. Bandeko balandi, tobanzi tokolobela mpe maye mosusu. Kozanga bomoto ya malonga kati na bayindo eza na phénomène moko elekaka. Moko tobetaka lisolo nango, tosekaka mingi na kulu to tobetaka ne lisolo, phénomène mudungu. Esika bozali bolobi: "Oh, phénomène mudungu, phénomène mudungu." Phénomène mudungu eza nini? Ebele ya bilenge okomona azwi saki na mokongo, atie, abimi na ndako na bango, azwi saki atie na mokongo. Bino bokokanisa ntango mosusu ake eteyelo to ntango mosusu ake mosala to coop, ndenge tolobaka. Mais komona moto atie saki na mokongo, akende kodefa elamba, phénomène mudungu. Tokomi te na niveau lelo bilenge akomi ti na niveau ya kodefa coupe ya se, po ntango mosusu eza na griffe. Bandeko, makanisi ya bongo ewuta biso wapi? Tokóma ti na niveau ya kodefa na basengle te. Elamba oyo déjà moninga no moto alati, oyo aye akoki kokabola yango na moto mosusu te. Mais boni boni okolongwa ndakisa na commune ya Ngaliema, oke ti Lemba kaka mpo defa elamba? Même sur le plan mental ezokoaffaiblir yo. Esika oyo osala makasi oluka makoki osomba mpe elamba na yo, okomi limité, mpo oyebi kaka ke lokola namonaki kingandi alataki elamba ya boye, na kokende koluka ye mpo apesa ngai yango. Bajeune tomipesi na ezaleli oyo elongobani te, phénomène mudungu. Wana tokei na bino sur le plan physique, so tokei na bino sur le plan spirituel, elamba oyo moto alati, soki ndakisa atambolaki malamu te, elamba wana ezogarde énergie oyo wana ya bosoto atambolaki nango. Soki yo mpe olati yango, tobanzi bandeko, terme oyo esekisi bino, phénomène mudungu, mais lelo ekomi vie quotidienne epai na biso, surtout bilenge. En tout cas, biso bayindo, biso bayimboka, esengeli tofongola, tozongisa makanisi na biso na molongo, mpo ebele ya bato lelo mpe balobaka: "Ah, mboka oyo toteka yango kaka. Ah, mboka oyo ekotikala nango kobonga te. Ah, lokola bango balongwe, biso mpe tokómi na tour na biso, biso mpe tolia, tomela." Makanisi ya boye, totala makanisi lelo phénomène oyo mudungu, donc ekóma nango lokola normal epai ya motu. Donc moto alamuki nemi na ntongo, surtout basaki ya baleki ya bambasi ya etelo, emona mpasi likolo ya phénomène mudungu. Olingi komona moto te na elamba ya kitoko, eza ezaleli moko ya malamu te, makanisi moko ya malamu te, eza bomoto ya malonga te kati na biso. Mpo ekolo oyo ekoka mo kokende liboso, esengeli na biso totalisa kaka bomoto ya malonga. Esengeli ntango yolali, oluka kopusa makanisi mosika, makanisi ya malamu oyo ekosala ete nini esengeli tosala mpo ekolo na biso ekenda bongo liboso. Kolalaka te oraisonnaka ke nakoyiba ndenge nini, nakodétourner ndenge nini, nakosala macumpa ndenge nini, nayiba mpo naboma mbongo na ngai na mikili ya bapaya te. Ezopesa mpasi mpe mawa soki otamboli epai ya bayindo, bandi koyoka makanisi, oyoki na mawa, surtout bilenge bakota na mokili ya makanisi oyo babengaka monde d'illusion. Bakota na mokili ya makanisi. Moto azovivre ndakisa na commune ya Bandalungwa, na commune ya Kitambo, na commune ya Makala, ya Bumbu to ya Selembao, mais si akóma na Tour Eiffel, esi akóma na États-Unis. Ah, moni soki okoti na moni soki oza na Paris, moni direction bakotaka, obimi boye, le château, omoni, mais koma yo oza nanu na Bandalungu, oza na Kitambo. Makanisi ya bato, surtout maye moko tosekaka, okomona commune na kati ya Kinshasa, bapesi nkombo ya commune wana pays moko ya bapaya. Eza soni, eza soni. Mais mokolo nini commune moko mpe ya France ekozwa nkombo ya RDC? Makanisi, donc esi tomitie na makanisi ya bosoto kati na biso, tomitie na makanisi ke toza na se. Donc nyonso oyo eza ya libanda to nyonso ya mopaya nde yango wana ya malamu. Donc makanisi yango, soki toke mosika, ezalaka na discours moko Léopold de asala ntango azotinda bamissionnaire, alobi: "Bokomisa moto moyindo na esika kocroire et non ya koraisonner." Ndenge tolobaki, makanisi ezali maye ya motuya, ezali ebandeli ya manso na kozala ya bato. Soki déjà makanisi esi ebebi, résultat nyonso ekotika na nsima mvwalangani na pitakani. Yango émission oyo eye mpo ezongisa makanisi na biso na droiture, na nzela. Tokei bongo na phénomène matolo. Lelo ebele ya bilenge alamuki mpe na ntongo atuka. Bilenge, botomboka te, pamba te elenge nde elike alobi na mboka oyo. Jeunesse azalaka ya kobeba, toyebaki avenir ekolo mpe eza ya kobeba. Okomona elenge alamuki na ntongo, atika likanisi: "Ah, vieux na nga azalaka na coin wana, nakebeta ye matolo." Akoya pano prêtre de prêtre: "Ah, vieux oza danger. Ah, vieux oza mystique." Akobimisa baterme nyonso, baqualification nyonso mpo aséduire kaka motema ya moto. Ntango mpe moto wana akozwa mosusu 20 000 francs congolais, 50 000 francs congolais, 100 000 francs congolais, 200 000 francs congolais, akabeli ye. Esika mpe yo moto obeti matolo bake lokola bakabeli ngai 100 000, nabanda ata kosala mombongo na ngai mpo nabetaka lisusu matolo te. Me komona moto ya bongo e rendez-vous wapi? Na bar, atandi milangi ya masanga. Ah, me moto, bato mpe bazoleka, bataliki, ah, moto apanzi milanga ya masanga boye, asalaka wapi? Me awuti kotole matolo, ekomi ezaleli bomesani, coutume epai ya bilenge lelo, meme na bakulutu bakomi na ezaleli wana ya matolo. Makanisi en tout cas, bandeko, kosala émission ya boye eza esengo makasi, esengo makasi, mpo esengeli na biso vraiment tozongisa makanisi na biso na nzela. Maya mingi ya kolobela bino ezali, mais bopesa biso kaka confiance, bopesa Vuvamu Télévision confiance na kolandaka manaka na yango nyonso, lolenge yango ezali kolekela makanisi ya bato. Tala lolenge makanisi ya bato ekomela. Tokolobela dépravation des mœurs. Bandeko balandi, lelo na pasi na mawa, na pasi na mawa, omona bizaleli na biso lolenge yango ekomela lelo, omona makanisi nini tokóma na yango te. Bandeko, te, bandeko, esengeli tosembola makanisi na biso. Lelo lokola bilenge nengwa, ntango avandi liboso ya etando ike, matondo mingi mpo eza Vuvamu Télévision te, bamitando mosusu balekisi nano banzembo ya bosoto, balekisi bafilme ya bosoto. E nengwa to mwasi ya libala atali basérie oyo wana, azwi ezaleli oyo ezalaki na série, akopie yango, amemi yango ntina kati ya libala na ye, akomi kolobela mobali na ye lokola moninga na ye. Bandeko, bakoko na biso bazalaki na botosia, bamama bayebaki kotosa bapapa na makanisi ya malonga oyo bazalaki na yango, na bomoto ya malonga oyo bazalaki na yango. Me lelo makanisi nyonso oyo ya kitoko bakoko bazalaki na yango, koya ya mopaya asalaki makasi alongola yango. Me na nzela ya Vuvamu Télévision, bokoba na kolanda manaka nango nyonso, ekozongisa biso lisusu, et surtout émission na bino Makanisi ya bato. Ntango batie yo mokonzi, ntango ozali mokambi quelque part, esengeli opusaka opuse makanisi na yo mosika, oloba nini esengeli nasala mpo na tombwa ya esika oyo bapesi nga to esika oyo nga nazokamba. Donc esengeli esika nyonso biso tozali bayimboka to bayindo, moko na moko abimisaka makanisi ya kitoko. Ngai mokumbi pusu, nazala na makanisi ya kitoko. Ngai mokumbi motuka, nazala na makanisi ya kitoko. Ngai mokambi place songolo, nazala na makanisi ya kitoko mpo na ekolo na ngai. Me eza te ke esika ozali, soki olobi ke ngai te na kobongisa yango, wana mpe alobi ngai te na kobongisa yango, kuna mpe alobi ngai, mais finalement nani akobongisa ekolo to mabele ya Afrique? Makanisi ya lolenge ya boye esengeli elongwa. Esengeli tolata makanisi ya kitoko kati na biso, esengeli tolata bomoto ya malonga kati na biso. Bandeko balandi, solo émission oyo Makanisi ya bato, solo émission oyo Makanisi ya bato, ndenge tolobaki na bino na ebandeli, soki kaka bomoni totie boye, boganga Makanisi ya bato. Ezali émission oyo ekozongisa lisusu makanisi na biso na nzela. Solo lelo tolobelaki bomoto ya malonga. Esengeli tozala na bomoto ya malonga na ntina. Ya kobongisa mabele na biso ya Afrique. Esengeli tolinga ekolo na biso, esengeli tobatela yango, esengeli tobatela zingazinga na biso, esengeli maye nyonso ya kitoko tozala na yango na kati ya bomoi na biso, esengeli makanisi nyonso ya kitoko tozala na yango na kati na biso, oyo ekosala ete lobi lobi ekolo na biso ekóma mpe kolingama to kolulama lokola bekolo mosusu. Pamba te ekolo na biso to mabele ya Afrique eza mabele oyo Nzambe apesa, oyo Tata Mokeli, oyo bino bobengaka mingi Nzambe mpo na compréhension, apesa nyonso. Soki kaka biso tokozala na makanisi ya kitoko, tokotalisa bomoto ya malonga, ekosala ete lobi biso mpe mabele na biso ya Afrique bato bakóma kolula yango, totonga yango, topetola yango, tosembola yango lokola mikili misusu ezali. Tobandi émission na biso, babandi kosala biso na technique kuna vraiment mwa signe ke tokómi okóma vraiment na suka na biso. Soki bomonaki biso na kitoko nyonso na bandako na bino, ezali na lisalisi ya équipe technique ya Vam Télévision, oyo soki bavandi bazobalusa ntango nyonso makanisi na bango: nini esengeli tosala, lolenge nini esengeli tosala mpo bililingi to image ekóma kitoko esika bino bozali bongo kolanda biso. Nde tokozongisa matondo mingi na Tata Ntimba oyo bazalaki bongo na eteni ya kamera, babengaka ye mingi le superlatif. Tozongisi matondo ya mingi epai ya Tata Futila, Tata Kwaku Maisha, Neuf Lumière, Tata Ngala, Tata Ndombele Botale, Cordon Kivuya, mpo na nini te bino, Tata Zubila, Tata Luzayadio. Tozongisi matondo epai ya directeur ya programme na biso, pamba te awa batoleraka te bozobeleka, awa batoleraka te atoye na bamillion na yo. Mais lokola awa ezali televizio ya boyebi mpe ya bwana bayindu, directeur ya programme so akotolere yango te. Topesi matondo mingi esika bango bazali, Tata Kankonda. Topesi matondo mingi epai ya DG na biso. Topesi mpe matondo ya mingi epai ya bino baye bozwaki lisusu libaku ya kolanda émission na bino ya kitoko, Makanisi ya Bato. Kasi biso na bino tokokutana na émission oyo ezali koya. Mais bokoba na kopesa Vuvam Télévision confiance na kolanda manaka nango lo ndenge ezali kotambola, mpo tokoka so kozwa boyebi ya malonga mpe koka lisusu kolamusa makanisi na biso. Biso na bino mbala ya nsima. Mawete Santos, Nengwa Lutete, Nengwa Lembe Mayasi.